makambo ya bien aye nango changement ndenga aye boye aye na ba grande décision parti déjà ya lelo ezana mutu mobimba zotala makambo wana papa na biso mbelu na azana kati ya aner nde mutu azana azo s'occuper makambo ya papa na biso oyo azalaki na sécurité ya président François Beya que d'après jugement na biso tala makambo to sali tala makambo to moni tala réalité to moni soki eza totinda ye akile droit na ba juge o sengri basambisa ye bakotinda ye soki bakokota makala akoti makala et signe oya très important ba signe penza vito o ndenge batongumunga balobaka ke des signes vitaux ya solo penza ba indice ya makasi et l'accès que papa wana azaki inculqué na kati ya bato o basalaki plan ya ko déstabiliser ba institution mboka na biso. Donc eloko ka ekozala ke ba memaye na juge na parquet moko boye pour juge à juger magistrat moko à juger pe azwa condamnation na ye ba ketena makala pardo baloka nga bango. Nous voulons que banquete suka tina suka et comme tina suka afin que toyeba nini asalaki nani azala makata makambo. Donc tozozela oui kaka boyo nous déclarons la libération. Oui bi makambo François Beya Kanamela on va se chercher les kuna yo yakaka ngulu ya ko lobaka nous déclarons la libération ndeni yo yebaki so asalaki nini yo au juge qui est donc bino ba droit de l'homme wana boya ka tiaka bulu la katamboka si vous avez bouffé de l'argent laissez papa Mbelu tranquille à sa musala jusqu'à la fin de banquette na ye akope sa suite moté na bandeko na so ba mesala ko na magazine na bino yo ka base to za sur le terrain awana président Manyanga ne toksane décryptage actualité politique a toujours que le Katamboka na biso République démocratique a dit qu'on a aussi na edge kamanda fongo na caméra bon invité na moko lelo on a finalement coupé ça mwana mboka mbote mwana mboka le grand journaliste te sokati na yoka base pote batu baye ba makambo ni zo le kana kati ya mboka oyo na biso RDC ngawa bino mwana Manyanga te supona ko panza onyo so buzoba badongoli miso balingaki basala Fachi na biso za kosekwa tele lopona ko kumisa résurrection ya Fachi. Merci beaucoup ba téléspectateurs que vous allez ba internautes na biso botia moi j'aime pe kozala esengo pona biso boyoka ba koloma pardon tozana kati talaka ba chaîne beleto kendaka awa ni la voix céleste na ba grand journaliste baza awa lokola ba John Kamande na sima caméra pe azakuna kombo Arnold voilà pembe je veux komona na bino yekaka na sima caméra bal moko zala wala ka pembe makasi donc toye awa nazo zela siko ba question poto lobela na makamamboka na biso ne opération terrain papa journaliste poser question nyonso lingi réponse koya OK na poser la question ça ningi réponse koya to koti siko na maman na likambo tout le monde voyait que chef de l'état tant akendaki ba nyonso ba banga kindi ba banga ko ba chef de l'état azonga souté ko kene libela nyonso ngwana mais to ko mona que chef de l'état azongi na katamboka na éviter ni nango c'est passé limola na bana mboka yango penza toyeli awa na lobaki ke tango chef de l'état koya fona zonga nano na kati ya chaîne na biso la voix céleste pona toyeba ko yebisa batuana bakangi minokoti oyo bishop wana Élysée wana na Afrique du Sud allo basusu azalaki koloba na voix moko ya sérieux le président de la République est mort il est empoisonné par Niakeru et Biselele maintenant ba JR maintenant l'armée bon son pouvoir Tobahati son pouvoir en tout cas ba kosi makambo belé ba chaîne oyo ya poto wana ya Libre Afrique wana na journaliste na bango Iber Leclerc wana Iber Leclerc azamuto akatumbi azamuto akamitatu azamuto ensemble ba fondé na bango makambo na bango balobake président kufi kasi wana siko sekwi président sekwi siko ye wana ye oh azobela ya gravement basali opération motema ye wana président na biso ayaki yango nazobisa ba internaute na biso nyonso bomoni ke ba chaîne ya lokuta ezali ba chaîne ya kindoki fallait na mboko na biso tozala mbolingo tozala bomoko bango bazopanza haine bazopanza keto c'est la sorcellerie ndenge na biso ce sont des serviteurs de Satan ba bishop Élysée wana azobenga bishop de Satan
azoko inventer ba histoire ko panza na kata télévision et puis que belé bako kanga makana minute yoki ko papa Fachi akufi à cause de ma tension à cause de ma malade belé vous savez combien de dégâts bakozaki pona ba message na bango lokuta ba bandeko panza yango ngana ye en tant que mwana manyanga na yebisa ba internet nyonso ke ba papa wana baza ba ange de Satan na kati ya mboka Congo baza ba tumoko bazoko panza balingi ba panza ba détruire mémoire ya ba congolais donc ba chaîne wana nyonso bandali le boti yango croix bolanda kango souté boti yango croix ba internet ba chaîne wana papa wana kuna ya libre Afrique na Belgique chaîne wana boti yango croix ezalaka ya bato akatumbi pe ba chaîne belé ba pesa ba mbongo bo balobaka mabe ya président Fachi po bato ba yina président Fachi ko simba te président Fachi aza nzambe lokola za nzambe atakutu ba arme za lancé contre ye ko simba te bible a levé ko zala nul et sans effet donc notre président est rentré hier obe ke sengo ezala ki kuna ko yamba président ye pe aye na forme na bien aye très vigoureux azoya na isengo nyonso tel président très populaire nani président ni katala Afrique à cause de la populaire bo atana monde président ni na cause de la populaire lokola Fachi na bisoté na Gabon kutu ba lela ye to ke pesa bango bazwa na bango ta kozwa na Cameroun bazo lela ye mais RDC tout ça la bisoté échange bébé oya biso de père et de mère muto de père et de mère ka fosa la makambwana alingi mboka ni makasi atali ndenge voyage mais atikité tango on a des bonhommes aketa la famille oyo ya bato ba kufelaki ya bato oyo bakutani na likama ya makamba kozika bandako akiti wana kele sengo wana bato wana mais bamoni ke sengo pour solution ezwami na bisika bandako ezalaki détruit bamoni ke solution bango ezo tala mutu azana souci ya bato utazana souci ya mboka ezalo kola bato akala teke baye bateki mboka pa ba chinois compagnie ya bato ya Orgaman ezalaki ekomela bakangi yango basali ya bango bato wana bayeki pona ko détruire mais voilà celui qui vient pour aider le Congo et faire ressusciter le Congo donc makambo ya bien aye nango changement ndenga yeboye aye na ba grande décision parti déjà ya lelo bazana conseil des ministres vendredi après conseil au monde ndenge makambo ko changer alobaki yango déjà kuna na Belgique tabakutanaki na Zakari Babaswe ya alobaki ke mboka na biso eza na bato mitema mabe makasi mais tozo longola bango tozo éliminer bango tozo tia bango mupanzi décision nende azalaki lango déjà banda poto ndenga kitibo changement ekozala partout armée police et partout na kati ya Sénat mais bat azalaki prêt ko bande bisaka bat yim to ko remplacer ye azalaki prêt banda déjà ko sala sama ba réunion ba généraux na akati armée po ye monde déjà que makamba alo ba eza vérité donc abandi ni ba réunion ba benga déjà nge tika ba ventir wana makambo nyonso pe atikala ko sala wala bani nango katika ko sala ba réunion asali seki ezaki ya nini donc ekoyebana nango ekoyebana boba mususu namona mboka ba réunion ba cha site wana za ba réunion ni limola no bana tango président basolo baki akufi azobela bato wana ngambo wana bazotikala kolobaka no bahati ende na constitution esengeli yo mutu fotala makambo yepe koto me motime ningana kiti abani pe ko salisa mo ba réunion ba généraux pour peut-être yende mutalingaka swa bokonzi mais makambo na ye bakotala ngo pekaka bakotala ngo ndenge bakotuna ye eloko netinga ko tika ko sangisa ba généraux na intention nini ne bakopapola soki azalaka ale ya solo ekoyebana soki azalaka ale moko ya fode ya fabriqué ekoyebana nango donc biloko wana nde etikala koleka ntango président azalaki absent ma poto même baebele baconseiller bango bamusuka bano bimisa mpe kaka basecret mpo batolo basoloba nini on a eu cette information par des sources sûres banoro babongo siko source sûre yango président Zongi yoka information na bino ezalaki ko uta na source sûre siko président Zongi source sûre na bino eza source nini et soki wapi source sûre na bino donc makambo wana eza penza kindoki oyo na mboka Congo eza kindoki esalamaki ya makasi balukie na coup d'état constitutionnel bakokite balukie na minduki basala coup d'état bakokite et comme siko coup d'état ya réseaux sociaux mais réseaux sociaux peut résister donc papa ngo donc azaka nzambe ba meki na réseaux sociaux ba meki na minduki ba meki na constitution ba ko kayeka kate siko na ebite boko lemba te bolemba na bino kaka papa journaliste ba ko kina bango te ba ko ina bango na mai président biso za lelo alobi yemo ko tête à tête na vision conférence te
conseil des ministres lelo tête à tête na ba ministre ndia zana bango siko lelo bakozala kuna mwana mboka tokende petit mais toyoka kia mokonza mboka bato ebele bazobimisa ba malade bamisusu babimisi motema bamisusu baopere bamisusu baopere ni selon bino mokonza mboka opération nini basali président Félix Afara Kende abomba quitté même nani batu ya presse ya présidentielle batu ya communication présidentielle abomba quitté président azoke na voyage privé mais akozanga kati kotoka la kosala check up ya nzoto na ye akozanga te kotika la kosala check up ya nzoto na ye et puis azala problème ya hernie discale français nde ba comprendre quitté fala batu na nano ba docteur français nde ba comprendre quitté hernie discale ba lobaki yango déjà avant bango tang ba yoki yango président Félix ake na urgence c'est que ake malade ake grave yango ba ke na ba réseaux sociaux ba bale koloba président Félix azaki na problème motema te soki opération ya motema ndenge bango ba lobaki azobe ba PC poison yango ba sali opération motema soki moto ba PC poison faut ba libérer makila nyos est-ce que koluka ba sali opération motema donc ozomona ke baza bato moko bazo bunda koluka ba raison mais ekokanite bazo ko kapé ko fonder likambo malonga te ba sali opération ya motema sali nyonso ba bengani ba maladi nyonso kuna po yatika la kaka kuna mais esimbi te makambo nyonso ba bongisa ki pona ye biso to yebi ke basali opération motema te ata ndenge to bande ko loba bato bande yo kaka te bato bazo ndimela kaka bato wana siko basuki na soni basuki na soni bino bato nyonso ya ba journaliste lokuta ba journaliste mfwansi bozo ba mbongo pona ko lobaka mabe afachi bosuki na soni bandoki mais abelaki na ye maladie ya gravité mutu nyonso soko vandeleki ekome mape potali bomu soko vandeleki ekome me pasi na mokongo ndenge mutu nyonso abelaka yango azaki akomaki na problème ya hernie discale elakisi ke colonne vertébrale na biso esalama na mikuwa moko ya mike bakangisa esika siko mikuwa wana esukeli mpona ekangama na mokuwa ya bassin nde esika wana nde babengaka hernie discale wana kuma ezwaka maladi ya hernie discale nde siko babongisaki wana batielaki eloko mpona kosalaka mouvement mpenza te yango wana me ezaki makambo opération motema te elukaka mpe opération chirurgicale te po ye moko alobaki na vendredi passé ke naza na prise en charge médicamenteuse mais chirurgicale te me bato bazokoka koyoka te yango bato kindoki ekomi na mboko ekomi na niveau nini donc président na biso azalaki na problème ya hernie discale mokongo mais ezalaki makambo motema te toye kokombola yango mpe bino moko boyebi déjà que président lokola ayaki lobi eza donc na triomphe le président est venu en triomphe pour la Kolba. Il a encore la population derrière lui. Président Yaliboso, on a mona banana mona ba président Mbokoyo, pena mokili mobimba, président Oyo Kaka, Watalaka, makambu ya population nae, Oyo Kaka base nae, Oyo Kaka population nae. C'est le président Fachi Beton, Ozapona mission Nzambe, président soit béni, makambo banguna basali, babakishilonde mikolo, ko mitungizate, mais ba presse wana, ba chaîne wana, faut qu'on se langue décision. Mouyaya yo mutaza kuna ministre de l'information tala makambo wana ne yango wana la presse information tozo kaka mokonza mboka tisiko malade wa bela ezo ebana te balobi azonga kita kini boyetika zonga mais opération bien be bato salende na Allemagne to ebité eza solo tondeni ni mbona bana baza sur la terre ya kofonde baza sur la terre ya kofonde te tango azalaki na Belgique bazolo ba Belgique ba kokite faut ba transférer na Allemagne babanda ko kosa bongo mais tango siko bazolo ba ke ba transférer na Allemagne ne na tango le ba mona kaka président na mboka na ye bon akiti mbala moko donc makamba ko transférer na Allemagne bango bandelo ba ke a Belgique ekokite yango il faut akende Allemagne même makambo na bango nyonso lokuta na bango nyonso bomoni ke ekokisami te président Félix azongine normal azotambola auti na traitement na ye auti na komela ma bakisi bapeseki mpona kobongisa mokongo na ye na bango moko mpe babelaka yango malade oyo balukeli président Félix ngai nazodeklare d'après la Bible aussi ezongela bango retour à l'envoyé ya bango nyonso balukelaki liwa ya faci balukelaki malade ya grave oyo ekomema faci na liwa ezongela bango au nom de Jésus-Christ bango au nom de Jésus-Christ mwana mboka tokende petit à petit mais retour à mokonza mboka est-ce que mokonza mboka asengi bakende ko vérifier ndako ya François Beya na ndako ya Jean-Marc Kabund te toyebi te limbo na bana mboka côté wana makambo wana ndenge président aye tokoyeba suite lango na mokolelelo na conseil des ministres
mais pour ndako ya François Beya wana eza makambo ya président de la République te eza na mutu mobimba zotela makambo wana papa na biso mbelu na azana kati ya aner nde mutu azana azo s'occuper makambo ya papa na biso oyo azalaki na sécurité ya président François Beya. Donc eza président mutu akolo ba ale bokende kokota na ndako ya François Beya botala nini eza kuna eza makambo ya président de la ye alobaka makambo justice akiko ko s'interférer te makambo justice justice faut ezala indépendante état de droit ezala kabongo ona ka justice na biso nde baza bato moko mais oyo papa mbelu eza mususu ye akokota te président akoyoka kaka suite que d'après jugement na biso tala makambo to sali tala makambo to moni tala réalité to moni soki eza totinda ye akile droit na ba juge o sengeli basambisa ye bakotinda ye soki bakokota makala akoti makala po mikolo to mikoyoka na ba nani ya droit de l'homme wana ba organisation ya droit de l'homme bakomi kosenga libération ya François Beya. Est-ce que bino boko senga libération jugement na silité enquête na silité on a toyeba réellement s'il est condamné ou bien s'il n'est pas condamné s'il peut être acquitté bino boye karambala moko nous voulons eteli kasali mikolo belé nous voulons sa libération bato boye ezaka lokola ba député à Kivu botala bango bien bato balobaka boye c'est que baza complice bango de ba cause la paix complexe pour ba déclaration mususu foto ba le quotidien kango oye kaka boye nous déclarons la libération boye bi makambo François Beya kanamela on ba so chicher les kuna yo yakaka ngulu oya kolobaka nous déclarons la libération. Libération est ndenge. Yo yebaki so asalaki nini? Yo au juge qui est. Donc bino ba droit de l'homme wana boya ka tiaka bulu la katamboka. Si vous avez bouffé de l'argent, laissez papa Mbelu tranquille asala musala jusqu'à la fin de banquette na ye akope sa suite. To boy ko yoka biso ba wana nous les ressortissants de nous les amis de biso biloko ndenge wana en tout cas to senga ko justice soki bato boy ba monani justice na justice musala te bato ba nous les amis de nous les choses de soki biloko wana ye c'est qu'ils sont complices bato baloka nga bango nous voulons que banquette sukati na suka et komati na suka afin que toyeba nini asalaki nani azala makata makambo ngo donc tozo zela alik to moni la ndiba ba komo sengela libération ya François Beya alik to kendele to ba ko tika pe François Beya mona mboka to ebité bakotika ete soki basisi na bango banquête na bango soki basisi banquête mais là moni que non azali na problème te azala ki wana pona résoudre l'enquête so moni que problème ezala ngote wana ba ko libérer wana eza problème ya bato ba sambi saye bato ba sala enquête bato ba juger mais d'après ba signe oyo to lobelaki na ebandeli il y avait des signes où il y a très important ba signes penza vitaux on ndenge bato ngumunga balobaka ke des signes vitaux il y a solo penza ba indice ya makasi et l'accès que papa wana azaki inculqué na kati ya bato oh basalaki plan ya ko déstabiliser ba institution mboka na biso donc eloko ka ko zalake ba memaye na juge na parquet moko boye pour juge à juger magistrat moko juger pe azwa condamnation na ye ba ketena makala ba komimaye quand yango peuple congolais aussi yango tozozela papa Mbelu asisa musala na ye muta ko forcer papa Mbelu azate muta ko taille grimace azate muta ko intimidation azate ye ayebi ayekola koleka mutu nyonso wana azoloba aza wana pona ko juger pona ko tala makambo nyonso moko banquette na ye ezo continuer bakanga bato ebele na sima na ye baza kuna ba généraux baza kuna bakangama pona ka makambo wana alors yo yaka mbala moko ya kosenga libération na yo nani donc batika bozoba na bango batika moko esala musala papa Mbelu asala musala justice aner esala musala alors nde na tango na tokoyeba suite nango ba melamai mitema la bango ezala na se ba mimoni sateke no bango baza complice na ba melamai mitema bango ezala kima mona mboka to moni pe Jean-Marc Kabund awa et passer qui des semaines à Kenya ozonga mais tisiko to ebate Jean-Marc kokeli na libela yango wana to arozonga kaka limbola no bana mboka o bazolanda papa Jean-Marc Kabund akeli libela na poto te akendeki ne kozwa ne ba soin akezo ba soin na ye ba peseke 2 semaines si ma après 2 semaines nde ba bakisela ke moi mikolo na ndenge ya senga kyango ndenge ba caméra bango nyonso ba osenga ba bakisela ngai ba kobo ila pete ou peut-être nzoto na le komina no kolongono te yango wana ndenge bazo bakisela ka caméra yepe alobi ke nzoto ne komina no mwa malamu te ba bakisela ke moi mikolo azali ko na mboka et ça problème ya biso te et ça problème ya oyo batinda ye na poto akende kozo ba soin soki Jean-Marc asengi bakisela une semaine
Papa Mbosso akosala nini akobakisele po soki aye awa ye kokufela awa akoloba bango kaka basalaka makasi ke azonga mais d'après les informations po biso toyebaka mpe mwa akoya na ye ti de 23 au 25 na katikati wana akoya na ye entre le 20 au 25 akoya na ye d'après les informations mais na minute oyo asengaki pa ya Papa Mbosso babakisele mwa mikolo yango ezowumisa ye ti lelo vi mwa mikolo babakiselaki pa ya Mbosso président de l'Assemblée nationale na biso nde yango ezowumisa mais d'après les informations il peut être ici déjà dans notre pays entre le 20 na le 25 na katikati wana d'après ba information na biso donc eza problème te eza problème na biso te wana eza makambo na bango ya assemblée nationale on va presser autorisation akende libanda ko se soigner. Ok moi la mboka merci mutokende petit à petit okoti entrée parlementaire oyo uti kozonga wani ba député bazongi nango limbola no ba internautes rentrée parlementaire et salamaki à partir du 15 mars bazonga ki bauti na kata ba congé mais oyo eza ya danger rentrée parlementaire oyo babiloko eza na kata programme na bango oyo ezotia penza pression ya liboso eza nano ba demande ya Papa Kadima ye Papa Kadima apesaki ba contrainte oyo kosala ke soki batali makambo wana te élection ya 2023 eza te wana eza makambo blague te ya lobaki yango déjà awa ke ba contrainte wana oyo seni ya lobby il faut batala yango malamu parce que ba failli ba komika wana pas de glissement ba komi nzoka il y a des problèmes il y a des contraintes ba contrainte wana yebisaki bango ya liboso oyo ke exposé na chambre basse ya parlement a lobby eza ne loi électorale basala réforme nango o loi ya kala tokotambola na loi wana te donc eloko liboso akeko pesa bango bazala mukumba ya kosala yango eza bango soki basala yango te siko ye akozwa makoki ndenge ni asala calendrier solo ba base juridique akozala nango ekouta wapi ye pesa ki mukumba pa ya ba parlementaire ke tambo zonga ya liboso botela kati ya ba programme na bino réforme ya loi électorale parce que ya kala wana e banoza na ndeni batino so bazala kati ya ba regroupement faut passer candidature na regroupement moko boye ba voix bokozwa il faut na regroupement na bino boko qui ça peut être 1 million de voix o linga za la député national bo sangani na regroupement bo soko boko qui 1 million de voix te na soka exemple soko boko qui 1 million de voix te na kati ya circonscription na bino o nyonso regroupement wana nyonso bozuite mais regroupement mususu o bakokisi na bango peut-être 1 million de voix ata bato baza kuna baza bato tina te baza na ba voix malonga te mona kaka baleki mona muto yebani penza aleki te pour regroupement na bango ekokisi nombre de voix te alors biloko wana nde il faut ba réformer yango est-ce que tokokende kaka na ba loi électorale la kala te ekosimba te biloko wana yango tozomona na kati ya parlement ba musu baza kuna bayebani ata te bakuta wapi bazalaka wapi ti lelo faut la 500 parlementaires mais baza koleka ba cause ata ba 550 ba muso ba uta wapi to ebité tango ya Kabila wana patikala ko kotsa bango donc biloko wana eza normalité il faut vraiment total la penza biloko wana bien Papa Mbosso yoka doléance ya Papa Kadima tala makambo ya réforme ya loi électorale sinon na 2023 yoko soko bo freiner makambo élection ko zalate boko lobaka Papa Félix Mutalinko salisa te yete muta ko sala réforme ya loi électorale boko ne ko tungisa Papa Mbosso ya biloko ya liboso ngwana après bako kota sur la révision ya constitution to salango basalango pona Kabila basalango pona ba belligérant basalango pona ba rebelle donc basalango pona bango dans le cas président Tilelo faut que salaire ya $680 000 président a violé président a yibi mbongo c'est la justice boke ko sambisa yete batikala ko kangela ngo bongo siko to continue kaka bongo non faut batela pe moi eloko wana et puis pour ko préparer l'élection 5 ans pe ko zala moke papa moko a proposé if nani Mikai wana que au lieu de la 5 ans les en France to que l'angota na 7 ans biloko nele so faut réviser bon même l'état Kabila 2006 ba réviser constitution 2011 ba réviser mutaloba te to kena kututina référendum na 2006 wana siko to sala pe bongo to réviser ba biloko mususu to longo lango ezana tina moko te élection fallait zala na 2 tours ba komisa ko na tour moko pona ka koluka ba fraude biloko na photo bongisango ezonga ndenge ezalaki na kutana hizo biloko mususu to bagisa na sena wana fo longo lango to tekala kata l'assemblée nationale fo longo lango et pour ndenge zalaka muto na sena wana muto akoza le sénateur ata 20 ans 25 ans apostila kaka te
tokoloba pe même na ba sénateur soko pesi déjà 2 fois ko ya souté ba musu ba ya yango to mona katiba musu ba koko bazala kata Sénat banda makamba ba Sénat banda Kabila ya bango bazala ka ba sénateur ba député national do ba musu ba koko biso to koko tate bo bango ba yeba na bato Sénat ba yeba na ba généraux ba yeba na batu aka pesi mbongo kombo de bimi biso to yeba na to koko ta bona ndenge yo biloko na faut atela ngo bien faut réviser constitution et lokwana ya musu ya misat bakokotela kuna des pères et des mères loi ya Tchani et ko sala musala kuna loi ya Tiani. Il faut poser la présidente de la République, faut la tata na yo, maman na yo aza congolais. Et donc on a faut écouter la musala parce que blague eza trop na Congo. Mboko le kina ba étranger ba yeba na kate, o ba to bomba ka ba nationalité na bango, ce que na mboko côté. Donc biloko wana faut batala ngona bien, il faut to que na révision makamunyo soana, biloko wana nde faut totala. Poni bubuke kana na régime ya Kabila temo ya mboka. Ezaki pe bien. To que na ba loi électorale wana ya Kabila wana. Oh, ya tour moko. Jamais. Tile le Kabila zo kaka $680. Na jeep, ba pesi zo jeep. Mutazala ba société nyo sa Congo ya ye. Ba pesi zo jeep, on a ça sénateur à vie. Allez, azo kasu $685,000 kaka ye moko kaka. Nyo c'est la concession. Soka violé, balanda yete, soka yibi mbongo, balanda le na justice. Donc tout est la ka bongo. Ah, jamais. Jamais on le kosimba te. Faut to réviser constitution wana biloko na foi longwa. Parce que ba réviser constitution ba kotse biloko wana. Vous savez on a te que biloko constitution biso nyonso tozaka na senango. Parce qu'on est là la Bible na biso, on est la pasteur, on est la Bible. On connaît la Bible, on sait l'erreur sanction ezali. La Bible est là bon, l'église est là bon. Yo pasteur anga moi je suis le pasteur. Aboka ka mikolo comme ba boutique atakuto non la Bible dit ceci. Ye lokole comme la boutique na ye, alingi koyoka makambo parole te. Mais la constitution mutakole kalikola constitution zate. Ko violer na yo, oyibi mbonga mboka, ba juge akoloba que je suis incompétent pour juger Kabila. Ali to bomba ka constitution. Ah, papa mbata alobi que il faut to simba. Ba kuna pe nani mbikai alobi ya 5 ans longue comme pe 7 ans. Wana esa proposé la bango batala ngo kuna. Luka moto pela na king na mboka tondenge ni. Moto ko pela ndenge ni. Tango Kabila change en 2006 moto pela, tango Kabila change en 2011 moto pela et pela te ka est connaît moto ko pela. E ko pela te mboka ko zala ka ndenge zala ka ndeko ko tele maka ndenge tele maka. E ko zala ka e loko ko changer za te ti makambo ku te ko bonga. O constitution ndenge na zolo ba salango pona ko luka pouvoir ya Kabila evanda bien. Na bato musuba matata mponyo na ba miyibi nyonso ya Congo bavanda bien moya ko jiba ngo ezati yango constitution toza na droit ya ko changer yango ya ko nyonso te mais moi amendement moi révision le papa bato bazo kaseke to ko changer nyonso moi makambo so zango bien mais bisika mususu bakoma na suka te donc faut pas changer ma biloko bango mo bazala parlement ba yebika à côté vraiment ezala ka kokoso côté ya 5 ans pour que na 7 ans bango baso akona ko simba te to ko simba eloko ba ko simba te zakate bato basalango to moni ke nango bien te to simbi na biso donc biloko wana yango mikolo de père et de mère faut ba kota na loi wana na pepe voilà élection en 2023 bino bino ngona comme ça ngo suite na 2025 ndenge ni mwana mbo na ndenge ya constitution élection za la 5 ans 50 c'est que mutu pour préparer l'élection bien il faut ça la combien 5 ans ce que tala ngela nana banda to banda na FCC cash to sali 2 ans na ndenge ba Seniko na SCC babundisi biso te ko yiba susu inane pona ko luka président ya Seni kapam 3 ans ce que totikele ka combien d'années pona toke na élection 2 ans ata bango moko ce que batiata yem ambongo wana azala président ya Seni na 2 ans akobongisa Seni faut ça la recensement faut ça la identification ya batu et faut que ça la enrôlement ya batu na 2 ans zombongo obongisa la élection na 2 ans budget siko 2022 yango bazwa kindambu pona to pesa batu ya Seni siko kaka année oyo mbane nyonso le ka budget o to zombongo Seni ezala kate kaka nde année oyo neto obongisa na 2 ans yango papa Kadima lobi problème financier zo déranger na 2 ans mwana bongisa élection ezate makama mbongo zo jouer kuna na S ba guerre ezana to ko recenser batu ndenge ni na kata S soki guerre silité botika ko lebela makambo élection donc ba contrainte oya Kadima ezapé normal mais oh Fayulu akena oni akena oya oh non il faut dialogue oh to bongisa makambo ya ye azolinga tango to ko kenata ya 2023 soki élection salamité allo to sala consensus dialogue ya comme vice président ndenge zalaka na 1+4 et ko simbate soki bato nyonso bako comprendre que eza faute ya Kadima te
tobakisa susu 3 ans mpo tobongisa bien élection tosala recensement tokokende mbangu na baélection te tokokende mbangu te mpo baconteste yango susu bango bakozala bato liboso mpona koconteste yango fo tokende malem tosali recensement tozalaka combien banani baza bacongolais mpona loi eza bongo moto akovote fo azala congolais siko bamosusu babikomisa bacongolais ya lokuta fo toidentifie bango ale tokende enrôlement nde tokende élection malonga oyo ekozala sans contestation donc makambo wana nde yango bapambosa azotala na kati ya rentrée parlementaire eza ya chaud rentrée parlementaire oyo mpe nani gouvernement makambo président ye nango mikolo gouvernement mais sikoyo tozala kokombola bamatiti ya mabe union sacrée na bakanisaki ke tokanisaki yango union sacrée wana ekobimisa warrior nzoka bafoutere ebele basheri baokende Adel Kaninda bafoutere ya makasi basala musala te ministre ya travail wana basous-traitance eza kaka sous-traitance eza kaka bachino banyokolaka batravailleur na biso bacongolais donc biloko wana bavandi basala eloko te fo balongwa bazofingisa mandat ya président Félix bazosala etina tala comportement bapolisier na kati ya mboka to changer papa c'est le changer bango yango esika mutu asalaki bien te alongwa yango papa Félix ayoki biso mikolo oyo eza nde kikombo mikolo tobenga yango kikombo akombola na pouvoir mino bolobaka bien mais bosalela yango te yango balukaki Fachi akufa te mpo balingaki kaka no tozonga na biso na régime ya kala mpo Fachi azokuense biso mais Fachi aza ya nzambe oyo akanisaki Fachi akokufa waya baza na kati ya défaite ya makasi esike bazali bakende so bachaîne baloba soki Fachi est mort hier bandoki Fachi wana lelo na kati ya conseil des ministres biloko wana papa journaliste kolanda yango te toza bachaîne ya lokuta Élysée wana pasteur ya satana ya lokuta esengeli bakanga d'ailleurs écoutez ça ceux qui azaki na Congo fallait bakanga ye azoko inciter le peuple à la haine papa mboso sala musala lukela biso wani ba ADF bazaji na kati ya parlement na ba ADF baza kuna na kati ya parlement baza ba deux députés moko baza ba ADF baza kuna ba tekaka ba minuki ba tekaka ba tenir ba FARDC pa ya ba ADF bakende kopesa bango biloko kolia baza na kati ya parlement sikoyo parlement ya boye faut bakombola bango bakangama donc justice azala musala na ye papa journaliste na se benesika oyo abeta biloko oyo akokombola bato balingi basimba Fachi keba okokuta na UDPS na nzela okuta na mwana manyanga na nzela na yoki koto ba musu balingi baloba mabe ya Kabuya tala ngapela ngaka ne wana te soki makama CDP wana CDP alibio no Kabuya longo biso toyebisa Kabuya alongola ba décision Kabundi mais Kabuya azoko kolongola ba décision Kabundi te ya Kabuya yebisa bino Kabun atika makambo ngatango na ye nakolinga te na renverser makambo na po ekotia trouble ekotia mbulu yake na kati ya parti tika biloko nyonso ezala na oya kala na oya sika tosangana nde bino sikoyo boyela ba déclaration na bino na landi déclaration journal ebimi lobi kaka lobi journal moko ebimi esalinga buzoba tokela biso na suka me biloko wana esalinga mabe papa journaliste makambo azoloba eza bato moko nazotanga rapidement vraiment beau excusez oui yangwana eye dans une déclaration politique le collectif des cadres et membres de l'UDPS collectif des cadres et membres de l'UDPS Tshisekedi condamne le comportement cavalier et rebelle de Kabuya Augustin sikosoko tali na titre bango makambo bakomi comportement ni po ye aboyi kolanda makambo ba yebisaki alongola biloko nyonso Kabunda tikala kotia ça c'est la sottise banel batali biloko ba CDP wana vous avez que normalité kutikala kotia parti na désordre te tala tozebisa bato ya CDP bazosala biloko wana soki ba collectif de cadre wana bokeba na biloko kotia parti na désordre bafondelaki Kabuya makambo président apesaki mbongo $100,000 apesa ba président parlementaire mais ya ali mbongo na ye nzoka médecin ya Fachi apesi Kabuya mwa sac moko ya baga na ya bakashi ne pour se protéger bango bafondo batie $100,000 kuna en tout cas bato moko ba Élysée bazanzoka tina kata UDPS mais bato boye tokotala bango basala makambo te tokobengana bango bakene musika kofonde likambo eza na normal te po bayina mutu donc c'est pas normal ekokombola buzoba wana ezaki saki ya bakashi ne ezaki saki ya baga pona a se protéger $100,000 te bolongola buzoba wana yo CDP ko embriller Kabuya te aza confiance à Fachi apesa akamba parti tika buzoba wana osala parti ekende liboso tokende ba élection lobi oyo ba député fo babima na kate de pesi
Donc c'est ça message là on a lancé. Ok mon mboka merci mingi TV zangonga to comme la suka émission na biso. Le banu ya suka ezani pe numéro ya téléphone. Mituna na tunu ete bato ba robenga yo kwa bato. Ma soki ba mususu bazaki na ba question ko tuna ba mwana manyanga nazana numéro oboko lukelanga na WhatsApp plus 243 951 67 35. Wana numéro mwana manyanga na opesa mbote langa pa bandeko Lubumbashi balandaka ba chaîne makasi balandaka chaîne makasi ndenge nazoba bakuna Lubumbashi nyonso bakoti ya chaîne ya munene wana bate TV bate ngo malamoko bazolanda mwana manyanga donc nalingaka bino na Lubumbashi na Kolwezi kuna mama moko yosala musala pona IDPS akabeli IDPS place ya fédération la section na bango biso kutana ba section biso moko na permanence exact mais ye mama wana vice azane vice fédéral ya kuna na Lualaba mais azo sala makambo mama social bazo benga ye Nathalie Lunda Ngandu makambo azo sala kuna toko bande ko lakisa kuna ba chaîne ya télévision awa pona ko pesa pe leçon na ba obaza na kati ya au placer na kati ya IDPS bala na pe exemple wana donc ye moko na mbongo na ye azu place au na pesa ngo na section ya IDPS bo sala ka barona bino awa donc eza vraiment mama moko malamu en tout cas esengeli a mérité ba félicitations mama Nathalie Lunda Ngandu papa Hubert Kaninda na papa Mwamba Fabien bambote na bino na tindeli bino kuna na Lubumbashi bolandaka chaîne oyo la voix céleste nde la pesibilo mbote mingi Lubumbashi bapoto diaspora que vous soyez bénis notre président de la République soyez bénis na tindi moto baba obalingi bakoto na kisi oba so ngaba kanga monoko no polo bate otala makamba mboka oba kangi na bampungu na bakisi na bandaku na bango po yo sala le côté moto uta lola etumba bango au nom de Jésus yoza nzambe kende liboso na kombo na Yesu Kristo. Ok merci minute comme la suka émission na biso mitune zaki nga ba réponse zaki invité na mukolo merci na H kama noza toujours na sima ya caméra tokutani biso na bino bala sima bye bye. Nesika oyo abeta kabiloko oyo akokombo la baturi balinga simba fachi keba okokuta na yide pesa na nzela okuta na mwana manyanga na nzela na yoki koto ba musuba libalu ba mabe ya kabuya tala ngapela ngaka nebala te soki makama CDP wala CDP alibio no kabuya longo oh biso to yebisa kabuya alongola ba décision kabundi mais kabuya zoko kolongola ba décision kabundi te oh ye kabundi yebisa kabuya yebisa bino kabun atika makambo ngatango na ye na kolinga te na renverser makambo na po ekotia trouble ekotia mbulu yake na kati ya parti tika biloko nyonso ezala na oya kala na oya sikato sangana nde bino sikobo yela ba déclaration na bino na landi déclaration journal bimi lobi kaka lobi journal moko bimi e selinga buzoba to ka biso na suka me biloko wana e selinga mabe papa journaliste makambo zo loba eza bato moko nazo tanga rapidement vraiment beau excusez oui yangona eye dans une déclaration politique le collectif des cadres et membres de l'IDPS collectif des cadres et membres de l'IDPS Tshisekedi condamne le comportement cavalier et rebelle de Kabuya Augustin. Si vous avez un titre, comportement ni pour y aboyi kolanda makambo ba yebisaki alongo la biloko nyonso kabunda tikala kotia. Ça c'est la sottise. Badali batali biloko ba CDP wana. Vous savez que c'est normalité. Kutikala kotia parti na désordre té. Donc tous ces bateaux à CDP ba yosala biloko wana sur ba collectif de cadre wana. Bokeba na biloko kotia parti na désordre. Ba fondele ki kabuya makambo président après ça qui est mongo $100,000 après c'est ba président parlementaire mais il y a lien bongo na nzoka médecin ya Fachi après c'est kabuya moi sac moko ya baga na ya bakashi ne pas se protéger ba fondo ba tie $100,000 kuna en tout cas bato moko ba Élysée bazantoka tina kata IDPS mais bato boye to kotala bango ba basala makamute to ko benga na bango ba kene musika ko fondeli kambo za na normalité ko ba ina mutu donc c'est pas normal et ko kombo la buzo ba wana et ça qui saki ya bakashi ne ça qui saki ya bamba ga pona à se protéger $100,000 te bolonga la buzo ba wana yo CDP ko embriller kabuya te aza confiance à Fachi après ça kamba parti tika buzo ba wana osala parti kende boso to kende ba élection bilobi oyo ba député fo ba bima na carte de presse. Donc c'est ça message là on a lancé. Ok mon mboka merci mingi TV zangonga to comme la suka émission na biso le banu ya suka ezani pe numéro ya téléphone mituna na tunu ete bato ba robenga yo kwa bato ma soki ba mususu bazaki na ba question ko tuna ba mwana manyanga nazana numéro oboko lukelanga na WhatsApp plus 243 951 67
grand 5 wana numéro mwana manianga na opesa mbote langa pa bandeko Lubumbashi balandaka bashene makasi balandaka chaîne makasi ndenge nazoba kuna Lubumbashi nyonso bakoti ya chaîne ya munene wana bate TV bate ngo malamoko bazolanda wana manianga donc nalingaka bino na Lubumbashi na Kolwezi kuna mama moko yosala musala pona IDPS akabeli IDPS place ya fédération na section na bango biso kutana ba section biso moko na permanence ezati mais ye mama wana vice azane vice fédéral ya kuna na Lualaba mais azo sala makambo mama social bazobenga ye Nathalie Lunda Ngandu makambo azo sala kuna toko banda kolakisa kuna ba chaîne ya télévision awa pona kopesa pe leçon na ba obaza na kati ya o placer na kati ya IDPS bala na pe exemple wana donc ye moko na mbongo na ye azu place okana pesa ngo na section ya IDPS bosala ka badona na bino awa donc eza vraiment mama moko malamu en tout cas esengeli a mérité ba félicitations maman Nathalie Lunda Ngandu papa Hubert Kaninda na papa Mwamba Fabien bambote na bino na tindeli bino kuna na Lubumbashi bolandaka chaîne oyo la voix céleste nde la pesi bino mbote mingi Lubumbashi bapoto diaspora que vous soyez bénis notre président de la République soyez bénis na tindi moto baba obalingi bakoto na kisi obazo na bakanga monoko po lobate otala makamba mboka obakangi kangi na bampungu na bakisi na bandaku na bango po yo sala le côté moto utalola etumba bango au nom de Jésus Yoza Nzambe kendele boso na kombo na Yesu Kristo. Ok, merci nous comme la sous émission na biso mitune zaki nga ba réponse zaki invité na nga mukolo merci na H kama noza toujours na sima ya caméra tokutani biso na bino mbala sima. Bye bye.